Bonjour, bonsoir, na babone nyonso au partout bozali dans le monde. Bolanda vidéo nangai. Bambote na bino na kombo na Yesu. J'espère que vous allez bien. Ngana bien par la grâce de Dieu. Bandeko bo aimera ba vidéo. S'il vous plaît, vous partagez, vous commentez. Et ça la carte bien au monde ba vie est belé. Mais il n'y a pas beaucoup de j'aime donc je sais pas pourquoi. Mais des fois il n'y a pas de j'aime, il n'y a pas de commentaires. Partage les athées. Bon, et marabout partager et ça l'ira bien. Bon. Et dans le moi, les solo moi, mon keka, tout mes gars, pour développer, tout mes corps sur la randingi et zalaka. Excusez, on a mis un café. Tellement. Qu'on fait de mine mindeli. Vu comme un café. Avant là, la faut mettre un café. Liboso na na télé no dessin animé botalaka ngapi koto na luba. Ndeko mobali mo efinga vani. Yo époque na biso toza lelo na époque ba mama na biso na époque ya ba koko na biso. Époque nini ozomuna mabe eza makasi. Na tuni ndeko mobali tuni nga bongo poani ote na lingi na yeba karapo moderne monde ezokendele mama vani na yebite. Yo mekana na ko expliquer nga. Kana ese papa. Ndenge yo zo monde na mokili ngo zo kendeli. Ndenge nga pe na zo monde na mokili ezo kende. O ngai na préféra na ngai époque ya bakoko na biso. Nga na bise na époque bakoko na biso est-ce que yo zalaka? O te na zalaka te. Mais to yo kaka ba histoire ndenge ba mama ba betela biso. Ndeko mobali wa efinga ya préféra na ye époque ya bakoko na biso époque ya mama na biso ya alinga ngote alinga pe époque na biso o te ya préféra na époque ya bakoko na biso ngana tuni époque ya bakoko na biso ozalaka o nazalaka te maavani mais na préféra na époque wana po époque wa lelo makama be ele tondi ebele nazong seka lelo mona nazong seka na bible nemsi papa nzamba lobaki na tanga suka bo mona mamo ya mabe ekokoma ebele na mokili kasi yango tokomi na temps de la fin te voilà réponse na pesi na bi tokomi na temps de la fin to supporter kaka ba oyo babanga nzambe ba continuer kaka na kobanga nzambe ba oyo bazana bango bata magique ndoki ba continuer pe kana misala na bango même kola suka nde tokoyebana ndeko wana yebisi nesa wana raison wana yebisi totala kande mokili yango ezokende biso bata losambo totika pe losambo te bato pe ya nka wana bakontinue pe na bakambo na bango ya mabe ndeko wana lobi non po makambo mokili ezokendele non, trop, c'est trop, il a préféré na époque à bakoko na biso. Abine époque à bakoko na biso, kindumbe zalaka neti lelo te. Ngana yebise ezalaka nango. Ezalaka nango kindumbe ezalaka nango. Ndenge eza lelo me ya lelo nde ekomi makasi. Kindumba lelo ekomi makasi, kindumba ba sera bakokolo na biso ezalaka nango me ya modèle ya lelo te. Nyonso tozosala lelo ezalaka nango déjà kala mais ce qu'on a époque na biso nde ekomi on dirait x5 po eloko sika eza nango te oyo biso tozosala lelo ezalaka nango déjà na kala excuse ezalaka nango déjà mais na époque lelo oyo nde on dirait diable vraiment eko fanda ye mwa kiti na mokili po abebisa amela café makambo oyo tovivre lelo ezalaka nango déjà kala mais lelo nde ekomolika omona na époque ya bakoko na biso époque ya bakoko na biso omona papa azosala kindumba mais
aosala yango na mwa ya kobombama na mwa respect na peso bozo comprendre na meka mpe kotalisa bino ndambo omona papa azosala kindumba mais aosala yango ya kobombama azolinga mpe mwasi na ye mosusu ayeba te mais botala yango na epoke ya lelo na 21e siècle oyo ndi toza boye omona mobali aosala kindumba donc mwasi na ye ayeba ne mpo na ye etali ye te na kala mwasi ya mibale omona azobanga première biro mais lelo omona kutu makangu azoparveni kobenga mwasi ya ndako yango na bisi frère wana makambo nyonso tozosala lelo ezalaka nango kala mais sikoyo ya biso nde oyo ekomi mabe mpona kala bapapa banda ozala bango basi mibale omona papa nazali na basi mibale mais omona mwasi wana azobanga mwasi ya ndako mais lelo mwasi likango omona mpe azwi na ye telefone azobengane mpe mwasi oyo ya ndako femme légitime botala niveau yango nalobi monde ekomi na suka donc satan apena kitie mona mokili ko bato bazobanga susu te mabe ekomi nango eloko pamba nepsi frère wana kokanisa te ndenge ozoloba na ntango ya kala ya bakoko na biso makambo mabe ezalaka te non ezalaka nango mpe ezalaka oyo na série wana na ndimi te mavane kipele ezalaka nango bongo nga na yebise papa bongo nzambe abomaka Sodome et Gomorrhe mpo ya nini mpona makambo ya kipele lesbienne donc ebanda nango deja kala mais sikoyo biso nde na temps oyo nde donc ekomanifeste on dirait eloko moko donc eza su ya kobombama te na kala banda kosala yango me ya kobatama mais lelo bino moko botala lelo ebimi na mpwasa omona mibali na mibali babalani basi na basi babalani donc monde ekomi nango mpenza nayebi nde na koloba te nayebi meme moni na koplace wana te yango nga conseil napesaka kaka oyo biso tokobana biso na kobanga nzambe tokobana biso kaka na nzambe na biso bato mpe ya kangana mosusu bakobana bango kaka mais mokola suka nde tokoyeba banani bazalaki ya nzambe banani bazalaki ya nzambe te frère wana azoregrete kaka oh non nga fali nazala nanga kaka na epoke ya bakoko nga na yebisa epoke ya bakoko mpe ezali nango kaka mabe ezalaki na epoke ya bakoko mabe ezalaki kindoki ezalaki kindumba ezalaki lokuta ezalaki nyonso ezalaki eloko moko ya sika na mokilo eza nango te donc nzambe asala nyonso esesalama nango deja biso mpe awa tokola ti tokokufa un jour bana na biso bakobota mpe bana bango mpe bakobota bana bakokutaka makambo oyo tosala oyo mpo eloko moko ya sika eza nango te eloko moko ya sika eza te oyo ekobandelama eza te bana biso oyo tozobota lelo bango mpe bakobota bana bango mpe bakobota donc makambo ka oyo tokuti oyo toza nango lelo bango mpe bakozala nango kaka eloko ya sika eza te eloko eza bien kaka koluka bokonza likolo kobanga nzambe eleki nyonso kosala mutu mabe te kofinga mutu te koyina no mutu te kozala no na problème na bato te po eloko ya sika eza nango te biso oyo tokutika yango bakokololo na biso bakutaka bango mpe bakokololo na biso bakutaka yango batiki yango bakoko na biso batiki yango bamama na biso mpe batiki yango biso mpe lelo tokomi mpe bamama toboti mpe bana un jour mpe toleka bana na biso mpe
kaka makambo yango bakokuta bakoko na biso mpe oyo ya bana na biso bakobota bakokutaka makambo yango yango fo kolakisa bana ya nzela nzambe na osala émission moko wana ezalaka mpona bamama ezala mpona bana mama fo kolakisa mwana nzela nzambe depo aza mokie il faut mwana ayeba nzambe depuis aza deja mokie na motuna ayebake die aexistaka po biso un jour toleka tokokende bango bakotikala bango mpe bakobota bayeba mpe koteya mpe bana na bango po mondo ndenge ezokendele nazoyebisa bino ndenge mokili ezokendele nzambe kaka mokili eke mabe makasi mokili eke mabe na osala émission moko ezalaka wana mpona bana bayebake nzambe azali bana bayebake mabe eza na mokili bana fo bayebake mondo toza bapassager tokoleka tokotikala libela na libela te il faut bamama boteyaka mpe bana bongo po bana mosusu bayebi na bango teke omona mwana komi na 7 ans aotuna Dieu il est qui Dieu c'est qui donc bayebi na bango te baparent balakisaka bango te baparent balakisaka bango te ndeko mobala na era esingaki avandi na préféré époque bakoko na biso po époque oyo nde ezokendele na oyebi biso mabe makasi oui époque oyo pene eke mabe vraiment ekende mabe époque ezoke mabe nde tozokende kaka na monde yango nzambe ye mo kaka abatela baoyo ya ye mpo sino te eza vraiment mpasi nzambe abatela baoyo ya ye mpo eza vraiment mpasi bandeko na nga nayebisa bino mokili oyo tozotala kaka ndenge ezokendele tozotala kaka nzambe abatela biso baoyo ya ye fo bozala ape na habitude oketika mwana ntongo na classe osambeli mwana avalala na butu ayeba kosambela deja fo lakisa ye avant alia eloko fo aprier bamama mingi na poto kota priere bo banégligence makasi biso ozala na bakini bana mike omona volia eloko mama biso kanga miso sala tosambeli omona bokangi miso bosambeli me bamama poto aotiela monaka biloko na mesa à table esili même pas prière non il faut relaxer mona déjà que avant d'aller eloko boye il faut na prier bamama botala kaka bato bahomosilela époque bakoko na biso balingi époque oyo te mpo na nini makambo abeleki makambo abeleki bato bamo préféré na bango époque bakokololo na biso ntoka bango mpe mabe ezalaki mpe makasi kindoki mpe ezalaki mais eza longa ya lelo te ya lelo nde eleki ya lelo eleki ya lelo moto akokende epangaka koluka mbongo aobanga te moto akende pena epangaka koluka mbongo aobanga na ye te me nakanisaki so mona opango wana bandoki bazala wana omona ozobanga koleka so asomoni ndako wana nganga moto afandaka wana omona ozobanga oleka na veni wana me lelo koma mpena bato babangaka susu te asigne na ye mpena atia na ye vi na ye en jeu vraiment soki mpe balobaka nini likola bamatu vi oyo moto aobanga nde ndaka nganga te anzimi na ye mpena nakendanga mpanganga nakezwa mbongo nakepanganga mpo vi nange bonga ndeko na mobali époque yango nayeba koko na biso ezaka ndenge moko me ya biso nde eleki mabe ya biso nde non
pardon mabe makasi nande sous monde na réseaux sociaux comme ta déjà et lo qui sur détruire ba réseaux sociaux au moins tanga kala ezala na moté réseaux sociaux na kala ezala na moté mais les réseaux sociaux et ko détruire sous ba vie ya batu et ko bebisa lisusu ya mon époque où eza mabe époque où eza mabe nzambe mo kaka abatela je crois na tikini bandeko nanga oyo ezali kaka mwa lisolo mo ndeko mobali ayebisa ye ngabi mavani baepoke oyo ngabi non il faut pena ya kopana ya kolobela ngo mpe babone nanga mpo ndeko mobali abi epoke bakoko mabe ezalaki te koyina ezalaki te koswana ezalaki te nga nayebisa ye ndeko ezalaki na ngome ezalaki lokolo ya lelo te ya lelo nde eleki eloko ya sika tokuti eza nango te nyonso eza ekala nyonso eza ekala eloko ya sika eza te ata bilamba bomona te na ntango ya kala banda bata bamachwapanga bapantalon oyo ya evase ekangi likolo esopani bomona ngo te eza miso na mode donc mpona kolobaki eloko ya sika eza nango te na bilamba tomona bacomplet baveste oyo pantalon monene veste monene donc bakanga dadi eza biloko ya kala yango kaka nde ezolatama donc eloko ya sika na bilamba na bizalela bato na makambo mabe na kindoki na nyonso eza nango kaka ya kala mais sikoyo biso nde na mokolo nde ya lelo nde ekomi so ondire fois 5 isu mabe mpo nzambe abaki na ntango asuka bokomona matala na basala ya lokuta ye na bandoki ye na makambo mabe ekobima na monde eza su ya kobatama te ebima nango nyonso na mpwasa omona mpena nani ndoki aoloka ne pene na moi omona mpena magicien aosala neki magie na moi eza su ya kobombama te nde ezalaka kala yango omoni bato science occulte bakoma na bango babomba asusu te bo tokomi na biso na ntango suka omona bato bascience occulte bakoma mpe kopesa bapapie wana bainvitation ya baeglise na bango me na kala ezalaki mpo oyebake awa eza science occulte ebanda koyebana te me lelo pene ekoma nango batia mpe bapancarte na bango libanda boyebi ke awa boeglise ya maikari awa bo incancar awa bo nini ebombama asusu te nga afandai na yolo tozalaki na eglise ya incancar pembe na biso wana me na kala baeglise bongo bandoko monana te mais ekoma nango en public natiki bino babone nanga tokutani ya la prochaine na continue omena café nanga nzambe azala na bino soki nzambe continue toujours kobatela biso tokokutana mpo tosala la prochaine vidéo bozala bien bobosana losambo te tokutani à la prochaine nazobongisa émission moko wana ezala kaka mpona bana na biso te bakolakisa bana nzela nzambe ke nzambe existaka soki lelo oza na pema boye fo oyebisa mwana nzambe mutu abateli yo mpo ovivre émission na osala yango mpo na biso na bana na biso. Bisous mes abonnés, je vous love.